niveau mususu. Alléluia. Mutu azolinga kola. Yamona nzamba lobi. Ozo kokisa. Mission ona yebisa ke pana Moïse. Ozo c'est toi. Josué sayo. Ndoko mema libota oyo nakana. Mais passe le Jourdain. Bonzambe a passé. God will make it hard. Kozwa promesse kokisama c'est pas facile. Making a promise and making it. L'homme de Dieu le lobby na lobby. And the man of God he said, don't be jealous. Don't be jealous. Quand vous mona, when you see that somebody being lifted up. Est-ce que oyebi nenga dindaki? You know how they went under. Alléluia. Est-ce que oyebi po Yesu atomba akendaki na kuta? You know how for him to go up, he went to the death. Oyebi po David. Asala David, manzelani na lekaki. How many ways he went by. Mais mutamoni mutapambwami na kuri ya nzela akomosa la zua. Alors don't be jealous. Nabi wow. Cri haut est important. This word is very important. Ce que qui Jourdain te Josué nazo yebisa yo omokota na kana te na libota oyo. Bien aimé, lola otozela na yebite oyibo limbisanga soko kanisaka sur le royaume des cieux. If you think of the heaven, na yebite na yebite ndenge toyaka toye toke topanzani tozongi dimanche toke topanza. Est-ce que osi ovanda have you ever sat down otuna ke to ask that nazala chrétien mpona nini why am I a Christian? vie nanga My life après la mort after death, nakozala ndenge where nini? will I be? What will I be like? soki tolongi makambo ya If you sete have not won the things of earth, makambo ya likolo tokolenga te na kati ya vie ya kokoma na destine into your destiny, kaka ikozala disciple po oresiste you can resist, po katisa. you can cross. Bien aimé, soko oza disciple te Not a disciple, okokoleka Jourdain you're te. not able to be the go cross. Mais soko oza disciple okokanisa na Moïse. Alléluia. Okokanisa na Moïse. Olobi nzambe azalaki na Moïse parce que nzambe azorapele na Josué nakozala na yo kopanga te. Don't be scared. yango nazoloba lelo na bana esape pastenga I lobi think the fact lelo vie today, chrétienne bana nzambe ezaka père today Christian life is just kobanga right. eza arme moko na yebi te. It's just a thing that I don't know. ozotala elongi ya moto akomaka kobanga See someone feels just ozotala moto aza na baprojet aza kaka na kobanga ozotala moto aza na église aza kaka na kobanga ozotala moto azozwa bamessage ya bawhatsapp aza kaka na kobanga nazosola na ndeko moko atindi message ngabi eske bakasi bamessage nyonso tozolanda wana pourkui ezopesa kobanga all these messages that you said, why you scared? ndeko Afraid. ozalaka nani na pembeni na yo Who are you with? utakoti kobanga The person who is scared. ngapi fona baloteke bato eza okoti na sécurité totale. Go to insecurity. Alléluia. Parce que vous avez un ensemble de protection. Message vous avez kobangisa yo te. Est-ce que yo za la kadaba on a nani? Who you are? Who are you? Mama malo yeki message wana na bina yo kiango. Mais au moins ngo zo insister c'est ka kobange côté liyo. Because you're scared. Sina batu malamu bakoma mabe. Even the good people will turn bad. Sina batu malamu. Si on komona batu bakufa bakozonga kokufa na bandako. They'll die in the house. Nazo yebisa bino. I'm telling you. Si on mona mutu akokofre aliye moko na kati ya ndako akati matiti na gauche akati matiti na droite atikali ye moko On their own. eza na insécurité. Insecurity. omoni mutu na kati ya ndako aza wana kaka na télévision On the TV. makambo yazolanda oliesunga ye ebimisa ye libanda akoma vainqueur ezokotise na kati ya ndako. It's entering them in the house. Zababis na Josué God told Joshua, ne crains pas. don't be scared. Kote msusu alobi Somewhere else he said, ne te pouvete pas kozwa kopanga ya makasi te don't be too much scared. kozala na malidi te. Don't be cold. soki ozomona yango nzambe azofortifie Josué If you see that, parce que nzambe amonaki misu ya Josué ezotala ye te mais ezotala Jourdain. at the Jordan. Alléluia. Bien-aimé makambo ozo se focus nango soki eza ya malamu ezomema mosika mais soki eza ya mabe ose retrouve na ya mokili nyonso ozalaki nango kotinda. You'll lose everything that even the small thing that you have. Alléluia.
okosutuka You will stop. ata baprédicateur nyonso bakomi kovandela na batélévision nde na mwana moko azaka nazotala bongabi tala Even if you watch meso ya malamu but take the zonga nango nzambe alingi nini what is going wrong from you with that? onatelaki yango nazwi décision ngabi okende décision ya mosika te You better take that to the décision ekolia yo This will eat you up. Alléluia. Zwa yango, Take it. classé yango na domaine ya kibonzambe. In the way of godliness. Niti yango na place na yo, In your place. sikoyo loba nzambe, And oyo eza what is nini? this? Ozo ba décision pamba You don't pourquoi? think why take it? Pour le événement. Because of Non. No. Alléluia. Bien aimé. Babylon. Josué. Joshua. Nazotala elongi ya nzambe. Azozonga. Nasepelaka na nzambe soko za mona nema ndozonga kaka. Even if you're the child of God. Nakalisaki kobeta maboko. Nakalisaki kobetela nzambe You maboko. will clap for God. Soki oza ya nzambe, If you are for God. nzambe ya yo aza toujours wana na kati ya conscience na yo oyebi ke eloko nazosala eza mabe na kati ya conscience na yo ozobaka décision nasala zo mabe conscience eza wana kaka mpona koede yo me kotikela kozwa solution te Never take it to nzambe aza wana kaka mpona koede yo me ezalaki na josue po atelema josue soki atelemi te journée eza kaka wana alleluya soki josue atelemi te journée kolongwa te alleluya mpo biso toza kozela eza libanda ya outside of. oyo ozela oza nango oyebi yango eza What you waiting for? Where is it? oyo ozozela oyebi ke eza kweni Where you want? ekoye na maboko ya nani Whose hands will nani nzambe akoutilize who will God use? me eza na problème te But that's not the problem. yo perse You need to put kangama na nzambe nzambe ayebi nzela ayebi ndenge anokotisa bato na nzela wana mpo ozwa eloko ya lakaki take what God promised. yango nakeba mpe kobimisaka bato pambapamba na vie I think there need to be attached to a lot of people in life. surtout mpo na makambo ezanga ntina That's the things that have no reason. ozobima na kati ya destine ozobimisa bato oyo baza baprovision alleluya josue Joshua, na nef in botangela biso nef read life. botangela biso nef 10 papa kitaka ok banda na nef ozokita N'ai-je pas donné cet ordre? Fortifie-toi et prends courage. Ne te fais point et te prends point. Car l'Éternel ton Dieu est avec toi dans tout ce que tu as fait. Josué donna cet ordre aux officiers du peuple. Parcourez le camp, et voici ce que vous commanderez au peuple. Préparez-vous des provisions, car dans 3 jours vous passerez ces jours-là pour aller conquérir le pays dont l'Éternel votre Dieu vous donne la possession. Josué dit aux Rubénites et à la bénédiction de Manassé. Rappelez-vous ce que vous a prescrit Moïse, serviteur de l'Éternel. Il a dit, l'Éternel, votre Dieu, vous a accordé du repos et vous a donné ce pays. Vos femmes, vos petits enfants et vos resteront dans le pays qui vous a donné Moïse et de ce côté-ci du Jourdain. amen betela kolo yesu maboko Let's clap for God. wana sika siko josua komoloba Joshua is saying. wana sika siko josua ye moko azwi makasi de la part ya nzambe From God. akoti sikoyo na mosala And enter into word. bien aimé Babylon. oyo nyonso ozozwa epai na Everything nzambe is taken from soki God. okoti nango na mosala te yebake kosala It will te never work. amen banda na nefo Start from nine. nzambe alobi napesaki ordre oyo te I have not given josue ntango atelemi was stood up. c'est-à-dire akoti en mouvement It means he entered into movement. ozomona na kati wana See, in this place, josue Joshua aza korapele is reminding libota na israel kombo ya the moïse name of Moses. alleluya josue aza korapele bana israel kombo ya moïse Moses. epuis abandi kolobela sirkana Talk about Caleb. alleluya c'est-à-dire ntango nzambe azotambola na mutu God is walking with nzambe someone. azopesa yo espoir ya koloba na yo ete makambo nga nayebisaki yo eza siri It's sure. josue ntango atelemi And when Joshua stood up, nasepelaki na ye I was happy with c'est him. ça le disciple I was the disciple.
Un disciple accompli. Said a complete disciple. Il est comme son maître. And he was like his master. Est-ce que vous avez un disciple dans le domaine? Are you a disciple? Vous avez un disciple dans ma famille? You're a disciple in the Vous avez family. They want to become Et bon, on a bon amis. what about your God? Nani olo bisopozade. If you're not here Akolo tomorrow, baki anga soki na bongo la kimotema. if I change my heart, Eza pona mama. it's for my mind. Lolo. Lolo. Nani akoloba? You will say, Ngai. me. Bato balika bakanisaka People bango. will think of them. Kaka po bapesaki. Because they gave. Kaka po salelaki na boye. Kaka po yaki soki matanga na nga. Eza bien. It's good. Mais pour le But royaume. for the kingdom. Pour le royaume. For the kingdom. Nyuso eza nango biloko ase I think bien-aimé. it's the material thing. Mais Canaan eza biloko ya likolo. Canaan is the heaven. Yango ezali terminal. Eternal. Balobi mboka wana ekokita miliki na miele. Donc tant tozomona Kana terrestre tozokomprendre mbala moko Then understand Kana ya likolo ndenge kozalela. Canaan. What Soto koti ya se awa te. you don't have. Nani azondimela yo kokota ya People likolo? that will go in heaven. Soki olongi makambo ya se te. Things of earth. Nani ayebisi yo kolonga makambo ya likolo? Things of heaven. Alléluia. Amen. Soki olongi lwa te. If you don't let wind, Ndenge nini okolonga la grâce? how will you be in the grace? Papa tena bete loko moko na tikala nango. Papa said he told me to open and I remained with it. Alobi, He said, grâce. grace Eza pire mabe. is very bad. Kozala na Yesu ko, ngolu nde ye wanati. That's the grace. Alobi ka soki mutu If akanisi. someone just thinks so, O tozoboma. we're killing. Koloba kutu te kokanisa. Not just to say what you think. Chozo makanisi na yo. Now take your thoughts. Yo okota lona. Will you go to heaven? Ngana okota lona. Will I go to heaven? Alléluia. Soka ba penser na yo. Just take your thoughts. Tu es sûr? Are you sure? Grâce nde mutu yeko sukisa The makambo. grace has come to end everything. Tika te tokota, tokoma esika nzambe alingi Let tokoka. us become where God wants Yango nalobaki ete to have faith. nzambe azala source. God to be the source. Alléluia. Amen. Ntango Josué akomprenaki You understood. nzambe aza source, God is the source. akotaki na mosala. He entered into practice. Tika tozala disciple oyo nzambe azobetela tolo, azomema yo. Bien aimé, azalaki nzambe akoki kotombola bango, akoki bakolala basutuki baza na Kana, mais atiki bango basala. But he left them to work. Oyo nzambe apesi osala What God has given you yango to work. ezosala ke emema yo esika That's what nzambe makes you azolingi go okoma. where God wants you to go. Service nyonso ozosalela nzambe Every service that you do, ezosala ke emema yo esika nzambe azolinga memela yo. Okoyeba te makambo yango eza ndenge nini, me But ekokokisama. it will be accomplished. Promesse na yo eza ya The nzambe promises for God. oyo nzambe alakisa yo eza What vrai, God promised you is true. memi na ndoto na yo eza Even vrai. your dream is true. nzambe atalisa yo eza solo, me nazoyebisa yo I'm ekokokisama. telling you, it will be accomplished. nazoyebisa yo ke eza I'm telling real, you, it's real. nazoyebisa yo eza possible. soki Moïse akufi nzambe Moïse aza, est-ce que baloba te ke avec Dieu nous ferons des espoirs? Est-ce que balobaki avec Moïse? Est-ce que balobaki avec Moïse? Let's say with Moses. Est-ce que balobaki avec maman Malou? With Mama Malou. Est-ce que balobaki avec pasteur? Est-ce que balobaki avec papa Tony? Est-ce que mais balobaki avec Dieu? Let's with God. Alléluia. Toyena Nzambe. Know God. Balobaki te avec You quelqu'un. didn't say with somebody. Balobaki avec Dieu. But with God. Bana Israël bakasaki avec Moïse. Yango mpe Nzambe alongolaki ye. Because God took Po bayeba ke ye naza source. that he is the Si azorévele pa Moïse Joshua. ya Josué, alingi ayebisaka Josué tala ngai It nde, was me. ngai It nde. was me. Oh, tika te Nzambe aloba eza Let ye. God show you that. Tika te Nzambe aloba ke eloko ozozela eza ye. God tell you Tika te that. Nzambe azozela ke mwana ozozela aloba ke eza nga. Ntango na nga, ngai napesi. I have given. Tika te eloko ozotungisa Nzambe aloba ke ngai. It is me. ekosala yo fier kozala mwana Nzambe. Totelemi tokangi miso na biso. Est-ce que Nzambe aza ressource na yo? Let God give resource. Est-ce que promesse yango ezowumela? You promise lasting. Promesse yango ezowumela? You promise lasting. Olobaki olemba. Are you tired?
Are you looking? par rapport à la promesse. You with the promise. Est-ce que la promesse, Will I be happy with it? est-ce que